Pourquoi vous avez menacé Nga? Moi, je suis seulement youtubeur. Naza ko sala ba analyse. Yuri Kalenga aleki na télévision ko loba makambu na ye. Nga na saleli yango analyse. Pourquoi vous en voulez de moi? Maman Mapasa aza ko finga faire gola chaque jour. Nani oso ki Chantal Bomolo bazo finga faire na ko fiolo mi de chaque jour. Bino bozo bete la kabango maboko, hein? Bozo bete maboko. Ban keina ekupa bauti ko finga bango kaka, ça ne fait même pas deux jours. Bozo bete la batwana maboko. Mais quand moi je viens pour faire des analyses concernant makambu kaka ya makambu wana, ngana za ko memangambu. Bino bozo ko luka bosa la nga mabe. Pourquoi bozo ko dicter batu? Mes chers amis, on ne vit pas ici pour vous. Je ne vis pas ici pour vous. Tant qu'on a yaka na réseaux sociaux, naza ko loba makambu naza ko yoka na réseaux sociaux. Makambu naza ko landa na réseaux sociaux yango naza ko lobela. Soki bolingi makambu ya fali ezala na kimia batu balobela yango te. Boye bisa batina epupa, batika polemiki, batika ko lobela makambu ya fali, bokomona ba elema ko lobele ko zala te. Oya za makasi ya monike ya za pena ye. Yende mutu azana force ya kolobe la fali. Bobe nga nanu Yuri Kalenga. Bolobela ye. Olebo ya kolobe langa kola nanga kwa takenga pona emisyo ya Yuri Kalenga. Boke nde koluka Yuri Kalenga. So kwa boza pena mibali. Boke nde kwa take ye. Boba nape kofinga ye. Nde kongana ye bima kambute Yuri Kalenga leki na televizyo alabike nanake chap. Azoye mwasi, ngane ko sala analize pona likambuana, yangani ni nakati. Soki nana asala via mabe, ngana yebite natikala jame koyeba nana ketchup. Soki asala via mabe, sane meregade pa, ngana zako loba makambu, oyu, batuba zako lobela. Yangone ngana zako loba. Batuba fingi ni kimenga za pubele. Bafingi ni kimenga za bipolele. Bino bozako finga, bozako beta maboko. Na Congo, na Afrique, na monde mobimba. Ki vous a dit que batunyo si foba lobelaka mutu moko? Bino bofingi ni kimenga. Bofingi bana na ye. Bofingi Koffi Olomide. Bofingi Inos B. Rwande. Bofingi nani oyo. Fere gola tila. Boza kofinga ye. Mesika soki nga na lobi na kolobela bango na kodefande bango. Pourquoi eza kosua bino? Na lelo en azako sala video ken piano azako finga fere gola afingi ye oso ki Alexi azako finga fere eske bozako swani sabango bosi boyoki batu bazako menase bango ngana kotika te ata soki bo menase nga na tia numero na nga wana paske na ebike boko benga ezana batu ya bie bazako benga ezana ba wario ya bien bazako benga pe tozo solola. Bamisu baza na Londres, bamisu baza na France, na Belgique, na Afrique, pe baza ebele, tozo solo la. Bino bokanisi paske boza ko intimide, boza ko finga, o finga linga mama, sika yo ozwi nini, apre ko finga langa mama. Yo ozwi nini, o fingi mama nanga, ozwi nini. Mama na ope aza, ndenge moko loko la mama nanga, baske senite. Ifo ko zala malédike, pona kolongo la publisa ba parole ya boe. Ba parole la boeza laka toujours et pas ba fan. Eza ba wario na ba goloa. Soki mouta lobi likambo ya verite. Bino boko kaka verite te. Bolingi ka mouta oya ko banda ko karese bino ko dorlote bino ko kosa kana kombo na bino. Moi je ne suis pas comme ça. Soki fali asali likambo ya bien. Na ko lobe la ye bien. Soki fere a lobi likambo ya bien. Na ko lobe la ye bien. Et puis soki basali likambo ya mabe. Na ko loba mabe. Niki menga asali likambo ya bien. Na ko lobe la ye paske ye nanu. Bofinga ye mingi, bochola ye mingi, bokomi se penon dire zoba moko boye. Bengana za parmi batu nandima nanga salite, nandima nanga bosotonyos boko bwa kelanga, nandima ki ko supporte ye. Ti lelo, na lobi tso ki makamboza na ko supporte kaka Niki Menga. Paske je fe mo chwa. Na ko supporte bana na ye, paske je fe mo chwa. So ki yo ozana o chwazir ko supporte nani, maman ma passe yo oponi ko soutenir Chantal Bomolo ngana poni ko soutenir Niki Menga tokokani 50-50 ngana kotika la jamais encore jamais koloba makambu ya lukuta aver fali eloko nyoso boza koyeba nyoso naza koloba eza vrai.
fali ale bozolo ba fali ale kinga banda lobby sokiti mukolonini wane za lukuta fali ale kina yenga ite na sina lobango na ba video ebele ale kinga ite ngape na leki ite ezana makambu fali ale kinga ngape na zana makambu ona ale kina ngo fali biso tuto za mibali ngana fali na poto ya pa fali na poto ya pa fali na poto ya France ngana fali na poto ya États-Unis ya Amérique du Nord na Canada. Et puis, on a fait la ville la plus chère du monde. On a fait la ville la plus chère du monde. On a fait la ville la plus chère du monde. Donc, on a jamais fait 5 mutu. Depuis que j'ai fait la vidéo, jamais été mutu moko a fait la ville. On a vivre na ba caméra, na ba minda nanga, na marque nanga. Na a fait la ville. Ye, aza divorcé. On a divorcé. Ye afinga kabana na réseaux sociaux. Nga natikala jamais kofinga mwana na nga. Bo a différence yango wana. A part ko kenna makambo entre nga na ye. Bokolo bana bino ndenge bolingi. Naza musicien te, ye pe za youtubeur te. Ozo mwana différence. Nga me mutu nyosa oko yemba. Nga pe na oko yemba na zipe boy na bandi ko yemba. Ezali kambo ya studio. Parce que fallait aller équipe nga te na ko yemba so totali bien. Parce que ma kambune ya koyemba za aza mutu baza ko salisa na studio ba auto tout neza ko sala makambu na kibu na kabiloko wana nde asa pe ko finga ye ba finga ye impoli eza fali ba finga impoli pourquoi sika soy boza makasi bozo telefone ya asap bozo telefone ya Ariana bo finga bango parce que bango ba fingi fali nga na ko sala analyse nga concernant batumi bale wana et puis eza ya solo avec anglais ya fali est-ce que azaka o comprendre ye fali so ki so disait bolo ba ka fali azana entourage azan danger azan mobuto azan so ki nini est-ce que fali ndeza mutu ya kobenga Rihanna ya kobenga batu est-ce que fali azaka kobosa na ke Rihanna azana administration azana o équipe o eza ko gérer ye. Est-ce que fali azako bosa na ke Rihanna azana manager na ye pour que ne kobenga mobali na ye et puis azako benga ye bro batunyoso bazaba voyuté batunyoso bazaba ba américain balabala te mwana mobali wana azam mwana oyo ayebi déjà que soki boza kobenga bango pona business boko benga bango a monsieur eza business. Mais comme fali il n'a pas de l'éducation, il n'a pas de savoir vivre. Azako zo makambunyo sondire, azako yeko la kinini, ki gangsta na ki mukolo, yango azako dekone a tout moment. Mais bino bozo linga te mutolo baka ba verite a boy. Bozo linga muto adortaka bino kaka, ngana ko dorlote mutulika na nenge nini. Ngana azako pona kolo ba verite, fali azako dekone, fali aza numéro 1 d'Afrique te, parce que bozo kolo baza numéro 1 d'Afrique, bozo leke langa, bozo kamusanga, aza numéro 1 d'Afrique na likambonini. Côté composition, Azana composition malonga te. Davido oya misanzembo skeleu. Ti lelo. Et ça la monde a tiye skeleu. Fali abimisa nini oyo monde a tiye yemba. Mo abu abinisa monde na nzembo nini. Fali oyo kaka. Me ba sud afrike ba zana ba mukombo oti. Vulinde la. Banani oyo. Oya kufa nani Rastaman ya Afrique du Sud abimisa banzembo reggae man oya Lucky Dube azana banzembo batu ba yemba na Congo tozana Inosbi ayemba Kofi abimisa papa Mobimba ayembi wera abimisa ni techno malewa ayemba wana banini tsolola bien fala abimisa nzembo nini oye kubangisa batu ke fali azana le premier tolo bata ane moko bwazala ki le premier na Afrika sana likambo nini o na Afrika Mobimba esali pena ouf akomi premier. Botika bambrima, na bino na ba intimidation na bino ezanga solo, botika ba intimidation wana. Fali aza le premier te, d'Afrique aza le premier te. Soto che bango kote ko yemba, awa naza ko lobela nzembu ya ouf, aza nangote. Soto che kote ko yemba, ya ko yemba ko leka nani. Kofi olomide aza Kofi na ki mungongo na wana. Azo convaincre toutes les femmes du Congo, toutes les femmes d'Afrique baza convaincu na mungongo ya Kofi Olomide. Un grand chanteur nge bango wana. Wera bima meilleur chanteur masculin na Congo na 2010 avec album ne soki ya kibusa pimpe.
Faire aza meilleure voix de tout le temps na Congo boye biango ako falia omeka jamais si kaye aza numéro 1 ali kambonini koteka ma musique falia comme koteka na YouTube azote kagona ba na ba réseaux sociaux ne musique eza na batu bateka musique sans réseaux sociaux bateka basala ba kombo ti lelo ba kombo na bango eza kaka batu lokola bakufi olomide ba wera son kombo etikala basala pe batu bazana ba progeniture na bango bazaka kawana par preuve falia za produit ya batu ya mutu kufi olomide nani za produit ya fali mais abda 6 ans 6 ans kaka falia comme produit pe remarquable bota la fere dat soki 6 ans a comme produit remarquable. Banani va fabriquer produit remarquable. Ba héritier ba big to ba selo ba produit remarquable dans moins de 6 ans. Fallait dans 15 ans ou 16 ans ya carrière solo. Produit ni nazan ango o batu ba yebi. Produit ta mon côté. Et puis boza ko embrier batu. Azale king mutu na mutu azale king. Na yo mobalo za ko loba fallait azale king. Yo pe azale king chez yo. Moi si na za ko benga yo mon roi. Azale king azale king azala kaboy. Ce que vous tala ba king depuis bazala ba king king emenea yezana est-ce que yezana forme aux ala king double king ko fiolo mi est-ce que falaza na tendance na charisme ya kozala king ya kozala roi bozwa wera babenga roi de la forêt depuis kala depuis wengem assemble tala charisme ya mwana mobali et puis mutu oyo azana charisme ya kimwana mwasi azana charisme ya kimobali te yene bozako forcer azala king azala king bolo bakasa ata queen tondima. Bolo baka kasi ata queen nandi mabino. Me na kimakambu wa king falia zate. Na kimakambu wa king falia zate ya kupusa na naepete. Bolinga te ya mwana. Tolingi tolo bela miziki. Tolo bela anzebo ya graf. Tolo bela koyemba. Nini lisusu. Elamba pe simba kayete. Alata ba vest. Alata ba polo. Alata ba t-shirt. Ya grave pe ya malonga. Esimba mutu. Esimba kate. Grand traître ya munene un tribaliste na musique ya Congo ko sa division mutu asongi falika kaye wana ngana za koloba paske za ba makambu mutu nyoso alobaka bino bolinga ka mutalo bela bino ba vérité na za ko blesser bino lisusu paske bolingi ba vérité bino bolinga ka mutalo akosa kosaka lokola ba oboyoka bomeseni kolanda bango obeta la kamaboko. Mengai na pesa kabino pena ampicilline. Nga na pesa kabino kamukini. Nga na pesa kabino ba paracetamol. Bo melango, bo bika. Paske ba verite na pesa kabino e ko change bino ba poe de vi un jour. Nga gil masa. Na mouni ki na souke li awa. Paske kona landa sika konser ya inosbi na soki na aqua splash. Na zo landa esi kalamengi te il faut na kota pena na nini na somba nini na somba liwana natala na live bo consommer vidéo bo partager bo commenter ezanga mtu na bino toujours ndenge boyebi Gilmas muyomba ya batoto yote le goma tracé qui se respecte bye.